Tata Bioko Joseph nzwani kana yakale wowe na matiti mumumo yabwa bo uzilanda tata Mputu Andre nzo yayina akasisi ina yayinene yina uzilanda tata Babingi Ndofunzu nzo yaye tata Nleke Babingi Ndofunzu uzilanda tata Lubaki Zoba nzo yina yina kuna tuka kuna ibata yina kasisa bo waizilanda mbuta salela nzo ayakala wafwa mumbanda ndokafukila nzo ayakala bona ibantu bobo batwakala bazitomboka kakatadidi batunga kakatadidi bo bankaka ibalanda batuka ku Kinshasa bayisa tunga inzozi yina bisi Kinshasa kwao kampe kaba nkwao vwanda kako basa watunga kaka ali bafutukituka kuna Kinshasa iyina ina kuna nsuka kuna Kumbu mono ingeta Fulukia Nkatu Adrien ou bien vieux bonne année. Voilà. Eh. Papa Adrien watina Kinshasa. Eh, yayisa kwa mi hapo ya monavo Kinshasa makompani nkatu kwani maguna salulu ah mbote nkutu bungene bingolongolo ngenda kukata ngena solifi masolifi ami ngatu moyo kuna vukile nga Kinshasa yavwanda yatalanga bo balutanga moya ofwema tafwema kima kitu diankatu ah kani monongo ngwami ngere vwanda kwa mukukata inkwisa yayiza ko sino didigata dia batata mono gata da mono mbanza lemba kilunda didi gatata batata gangutukidi agata di sumu dina twakutuka zivwanda kaka aloro ngere Kinshasa metine yavutuka wa mukukata ngizivwanda kwa gatata batata. Ndio kalambangi mama tata mama mama kuluntu mama mama ya mama leki na kuna na kwenda. Ah. Mana na madinga. Kuna madinga? Ah mana ntangu mabwabona kututoka kutuka. Sino batata balongi baluta kuna tuleta so vo tango ifo ensi bamanisa klasi bafuti kwenda kuna bonso benu buluta kwenda uno kansi bulu bakala muda muda mambu kwani mpida zole ntama zaise bazaisinge mudati kinga mulumu kingandi dati kingandi beto kumadinga tukwenda wamagata gagasuta susansaki prepare masa tula momo madioko twetu kyo kibatuka kumadinga kibatukwenda kumadinga kibavutuka mpile yiyi nduna wena madioko muvana kena nsaki mugana kena ah masa tunua bikansi ni masa buna buta kyata kansi bubu nkwenda sikwenda koko katusa abadi ako kutubu tutatala muno akatokorare kwekita kweni kinga batata balonge bobo ngabu tukalanga bula tuwaka katati yina ah mbasika kwa nzila tuda yilika tuda yilika nzila ale sababu la mwipa directeur parce que tafimpa jamu dodo ibuna ibuna twakele kalanga nzila zifutijira ah dati kingandi ba batata balonge batuka kunkama baluta kumadinga nzila tuyilikile lumukina sikifuere zono ngapta kuda kubiki matioko kitinki kitinsaki nsaki wunu mo suka suka katika balutanga untangu yiko mo suka suka tudi koka tudi kunagela nsaki ale tutudiliwo tala katuvingira katuvingilanga meme itwele kufinda kansi kututala ntango bankhokela bavutukanga muna 15 muna 14h30 tuditomboka tutavingira batuka kumadinga wakuziyizi ah tata tuzaise papa mfumwa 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 salu tete nsaki iyeyi bana pe mono masa yino bikantine ba bwa ma awonso mono dioko dia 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 mukabila tune Tufyauki. Ibwabu na twakadira ku tukadi Bana diare. Manga. Yani mumanga age. Kata twende twende mpango. Tufuanana. Aboma vipi? Mbona? Yidika kafi madioko nguba ntsafu. Ye mampa makinsasa. Ingeta. Ah, est-ce que basala bongo? Ya solo Soto za sapato wana ekozwa kaka mai, olinga olinga te. Il y a la gadoue là. Hein? Il y a la gadoue partout là. Voilà, moi faut que j'ai un guide devant là. On va être là où je vais mettre les pieds. Eh, t'es kuna. Là, mais bien. Le matin, c'était un bien. Ngai wakangi na wakangi te. Pire mboka na biso. Oh là là. Na maboko mibale te. Mabe. Talaka. Malamu te. Yo digo que Monene wana komona Nzambe lisusu ekolo makasi. Na katikati. Mokanda na Filemona. Papa Tchengo titasala ya papa. Papa ngiyandu wanacho baikikina balabala. Baikikina balabala. Kamino kwe. Balobi fo kosenga bamikolo. Nayebaki te yaya. China elongi. Nakioluka ngai nazali ya kote ya mama. Yo bien, yo très bien. Soki abe mwa moke boye thermomètre batie. Yo très bien, yo très bien. Jérémy! Jérémy! Lelo. Jérémy! Jérémy nazoluka moko. Ah, balukuna nti bakala. Monti bakala. Mwana na ipo pese bongo moska ba kuduka Tra- 139e promotion esengo toye 139e kovivre promotion, promotion ya bilaka yango oyo Yango oyo biso deuxième jour ya visite na biso tokomi na ya Madinga, basite esika oyo mama Mwila ayaki kokitisa mokumba wuta na Tadi. Toza fier Awa ezali pasi kozala moyekoli na Tala école biblique, pasi. odécouvrir makambo ebele ya motuya. Pasi oyo mama amonaka mpona biso bato mwindu tosepela. Jusqu'ici mwindu azososola kaka te likambo te, tozokende. Mwindo asosola Nzambe Kimbangu. Toza esengo mingi, tokomi tolie déjà mpona koprépare ndenge nini tokoki kokɔta na esika ya bilaka oyo mpena mama na biso. Eza esika ya bilaka bien esika ya histoire, parce que eza makambo mibale. Bo eza esika ya histoire. Voilà. Esika ya histoire ya mama na biso ayaki kolakisa biso banzambe bango oyo. Yango wana tokomi na esika wana, vraiment toza na esengo makasi. Donc soki tolikala mingi te, tozobanda programme na biso. Mama, merci beaucoup. So bovandi-vandi boye ndeni? Tovandi mwa repos na ndenge totambolaki, yango wana mwa faiblesse wana, tozomela mwa bamai po tozwa mwa makasi mpo toprépare ndenge nini tolingi tokɔta. Bon, merci na ndenge opesinga mwa mai. Bolingo nde yango oyo, tomela mai, tose repose mpo tozwa makasi, tolanda histoire yango malamu. Merci, mais tozali koregretter ndenge lingumba euti mosika boye, mais biso lelo oyo toza na négligence mingi. Kondima na biso ezali kaka mokuse. Mpo na nini nde mituna wana tozali komituna na ndenge bazali kolakisa biso bilembo bisika papa Simo Kimbangu, mama Mwilu ayaki komona mpasi nyonso oyo ezalaka kolendisa kondima na biso. Ya solo, papa journaliste, toza na esengo mingi mpo tobanda koyoka na matoi, kasi lelo toye kovivre basite nyonso oyo tobanda koyoka na bamboka. Naza na mingi mosusu te, esengo mingi ne papa Simon Kiangani. Topesi matondo, matondo, matondo. Merci, papa. Madinga na Madinga, esengo mingi, tondi tata Nzambe. Tozalaki bato tokoki kokóma na esika oyo te, kasi tozwi esengo, chance ya mingi ke mokolo mwa lelo na tokóma awa na mboka Madinga le samedi. Nzambe azwa lokumu mpona biso, totondi mpe tokomisi ye. Tosepeli, tosepeli ndenge tokómi na esika tata mwasi azali. Vraiment esengo monene tozali na yango. Yango wana vraiment Nzambe okumisama, ozala pembeni na biso. Biloko balobaki vraiment na bato, yango wana boye. Bamama ya kala banda kobenga nanu batata balia. Bamama ya lelo oyo azobukaka sardine ye moko. Papa, toza na fufu tuchina. Yaka na sardine. Tovandi kaka na mama, toza kolia. fufu. Bozozela ata mosusu bakabeli bino. Moyen te mpasi. Est-ce que bino batata bopesaki bango mbongo mpona Mama balamba? Mwilo asi amona mpasi mpona likambo oyo mpona lingumba oyo tozosakana na yango mokolo mwa lelo. Papa alobaki mbongo batata ya bakalikile ebele. Mbongo eza ya biso. Saki moko ya nsima mpo mpona kokokisa yango pasi. Papa Simon Kimbangu. Kasi bamama Mama Mwilo bafungola amona kaka mpasi. lizita kaka pa apesi atala te. Fale nazwa yo mpenza nalakisa lokoso. Boni boye. Pasteur apesa nga nzete. Mangola nkoko na ngai bino boye abukaka yango mpano. Bolalaka avant mpo bokola bomoni eh? Bolingi kolala avant te mpo bokola sikoyo bokobosenga batai. Yaka ngai asalelo théâtre tata. Oui, nazozwa bino bato lokoso bandaki kolia banda Eza lokoso te, eza nzala papa, tomelaki banda ntina tongo obandaki kolia. Tomelaki ntina Oui. tongo te. Image etolo polele wapi? Non, faut tomonaka mpe ke bandimi mpe bapengwaka na bango. Oyo azokima kuna lokoso akolia banda bandaki kolia na mbanza azopema te. Oui, mosusu mpe yeyo ndeko na ye mosusu manga mosusu eza na maboko. Naluka mosusu wana eza kuna nalia. Manga mosusu eza na maboko me kitoko papa elengi. Alingi kaka azwa oyo mosusu susu alia akoliela yango ndenge nini? Monoko eza kaka moko. Po balanda exemple ya mama Bobe aliaka na ye te azotalaka likambo ya Nzambe. Tetela baliaka loso na maboko. Na maboko yango oyo baba. Bango balingaka lutu te na bukoko. Na bukoko mpenza yaya. Ngai mama na yo kaka soki natie boye 5 nga na bien. Waki na filme. Hein? Tika ye kaka wana. Nga na koloba pa Feli. Kasi ozoloba deja te. Bongo balobaka ndenge yoka nti koloba. Ya pusana moke parce que bon papa Ramazani ndenge nini yo ozomona ndenge tokomi awa? Ah, olobi bien te. Yo bani soko poser question. Mais biso nini tosala? Kyambote tata tulonda za ya nkumbu aku ye nani yenkyavata didi tunina. Mono nkumbu ami Makulanda Joseph vata lya Madinga. Didi tuna? Didi tuna vata lya Madinga. Bon, tulenda za ya nkyamvudia tungama ye vava kakadia kala ou bien kwa nkakadia kala ye kwa nkakadia kala pesa busida izako. Kadi mono kya butukila kuko kya sanzi kya yelela mpe kuko. Masangi ya butukila. Aprisa izako kanda mu 83. Etuwa bumba nzangu ya kala sala infirmier ya izako mu 83. Ngizi bwana mpe problem ngizi bwana mbuta za fana aga. Ira kwenda mu masakansi mbuta. Boto mwane bantu babidi bidi kona ndimako. Kwa batukidi yenkibe zisala. Bantu baba chaque après 3 mois. Bantu ba école publique batukaka mba bakwezanga kuku mpasi mubaka école publique. Kya mambo batuma kuzila kuvata dikadi kalasi kuna mbanza kini. Kuna mbanza kena classe kansi suite ya momo munazi insigne za, za papa Simon Kimbangu ye mwa ikwa izila mpe mama Mwilu ibantu tu batuma kwizilanga kuku. Nkika iza sala kuku mama Mwilu. Mama Mwilu kolo kibakala sosongo kwa luyalu après mama Mwilu wayiza vwanda kuko zikutula kwe papa Simon Kimba papa Simon après ça wasala kuku ukasala kuku mpe wabutila kuku ye mpe ti après bukabuta busikafikisa konka Wakatuka mukwiza kuku. Bukatuka kuku kakatuka kuna tadi kakatuka kutadi wele kundima nkenge kukatuka ndima nkenge bizikufila kuku madinga. Est-ce que tunena za ya ndulumbu kwa kasala kuku bien mvu? Akasala mvuko. Akasala mvuko. Ndumbu kutukintu bazaisa muna kiwazi bwana mbuta zakala kuku l'histoire comme telle zakala kwa forme ya secret mutuma kutela kibeni mama mpila iyo parce qu'on fait makala. Bunge ye nani kuku? Mono mono kuma makulanda Joseph. Mfumu wa Vata. Mfumu wa Vata ngenena. Bien ko kifunga Vata depuis 1800 1988. Didiva tuenda za nzo kwazina vava bantu nombre ya bantu à peu près. Nombre ya bantu 10 maisons yena. Nombre ya bantu ina 66. Kasi moi aussi les relais ya vermectine. Tufia ukiti. Sasa wakumbuina. Noko noko yowana leki. Batara madinga yo madinga mbona. Noko yowana yowana leki. Ayuko moranga trop abuyingi bazo kumboranga sasa. Bongo kipo il faut ya avant. Période moko ya la. Mbote tatu. Otukidi yeko kukalanga. Oh, mona musi madinga musi kata didime kunsona ntukidi. Kya mambu tumwene bantu bavonde vonde vata dino. Bon, nze ivo nze tutamu zitukidi kunkama mekize biti libizili ku. Kya mambu mabwa kudifata dino. Mekuku mama bwa mama mwilu waiza kuku mutina kuku kwa ba mpangiza ni kinkumba. Waiza tini na kuku avanda kuku na te ntangwe ne biyafwana yoyene ti bukabuta mfumulongezi wambutisa wambutisa mfumulongezi bon mwana wafua mfumulongezi tanke mfumakana musinkumba wazikisa mafua mana ntango bike mfumakanda kayiza pasivo kizivutula depansi mfumulongezi anivonkhatu yoke busika muno kenyena momansalili yamula Ziami kina kinina ziami kenena kuku kuku ndiamu ya beto kinda kinda kya tungu munzoki yake wanga ke mama mwilu kina kabuta mwana kabuta yemeno muvuva kenena katu mwana morne wakala kala bakabutila nzomunye eva bena gaga iyi fondation eyi ya mfumulongezi yani wabutisa mama mwilu fondation ya me akabutila mama mwilu eva bavena ma manga uwa na isobi baba nekabutila mama kombo Lubwaku. Kuma mono nswa mono Antoine. Merci beaucoup. Nzela ya lobiko o mboka ya banjelu, nakolikya ete nakolonga, po Nkolo na nga alingi nga, alakisi nga nzela ya lobiko o mboka ya banjelu. Yesu anyokwamaki, Yesu abetamaki, inowoliwa. Yesu anyokwamaki, Yesu akundamaki, nsima ya mikolo misato Yesu asekwaki. Yesu asekwaki. Yesu anyokwamaki. Yesu anyokwamaki, Mpona ngai na yo. Yesu abetamaki, Inowoliwa. Yesu akundamaki, Yesu akundamaki, nsima ya mikolo misato Yesu asekwaki. Boyakani kotala Nkolo, alati nzoto ya nkembo. Boyakani un demi. Boyakani kotala Nkolo, alati nzoto ya nkembo. Nani akolinga te azanga nzoto yo? Bandimi baso, toyemba baso, asekwi, asekwi. Bandimi baso, toyemba baso, asekwi, asekwi. Asekwi, asekwi. Ah. Nakolikya ete nakolonga, po Nkolo na nga alingi ngai, alakisi nga nzela ya lobiko o mboka ya banjelu. Nakolikya ete nakolonga, po Nkolo na nga alingi ngai, alakisi nga nzela ya lobiko o mboka ya banjelu. O mboka ya banjelu. O mboka ya banjelu. 1, 2, 3. Nakolikya ete nakolonga, po Nkolo na nga alingi ngai, alakisi nga nzela ya lobiko o mboka ya banjelu. Nakolikya ete nakolonga, po Nkolo na nga alingi ngai, alakisi nga nzela ya lobiko o mboka ya banjelu. Yesu anyokwamaki. Ona ngai na yo. Botikalaka bino moko. Soko oyebi yango te. Anyokwamaki, ona ngai na yo. Yesu abetamaki, Yesu akomamaki. Exode 21 à 17, Habacuc 2, 2 à 3, Matthieu 13, 16 à 17. Mbala ya mbela mbela ya mokili. Amen. Nguzwa na bino. Otanga na yo. Okondimama te po ete mpe soko osali malamu te mbe lisumu, lisumu ezali kolala na ekuke na yo mpenza na mpenza yango olongi kosimba yo nde okoki ete oleka yango. Kaini alobelaki ndeko na ye Abel ete, Tokende na lisobe. Wana ezalaki bango ezalaki bango na lisobe, Kaini amibwakaki likolo na ndeko na ye Abel, nde abomaki ye. Yawe alobelaki Kaini ete, Bomonaki banzembo, bomonaki bavision, bomonaki bandoto, atunaki to atunaki pamba te ntango toyaka ye ayaka na biso mpe oyo ozomona ye oyo toye epai na ye ndeko na bango ya suka bokoyoka histoire na makambo nyonso. Alors ntango toyaka boye toya na ndenge ya nzoto te, na ndenge ya molimo. Makambo nyonso tozwa yango na serieux. Lokola bozoyemba nzembo na olanda bino kuna na ye nakomi naza kolanda, ozomona ke nzembo ezosala. Mais soki bosaleli yango mpe na ndenge ya malamu, okomona mpe papa apesaka biyano, apesi likambo. Kaka awa ndenge tozalaki na baninga ba, ba promotion mosusu, banzembo ezosopana. Mama moko amonaki awa seti nzembo na se ya bambanga kaka moni amoni amoni amoni, bavandi baza koyekola banzembo, donc nzembo esopanaka ya kosakana te. Alors biso soki toza na, na resultat ya nzembo te, mais lokola papa dirigeant aza kopesa, il faut tosala tout toyemba yango na ndenge ya molimo, basse vibre, alto vibre, tenor vibre, biso tolongola bolembu. Mama azali kotala biso, apesa biso mpe likabo oyo ndenge azali kopesa na bapromotion nyonso, mabe to malamu. Papa directeur aye te mpo baza na réunion oyo papa abengisi bambuta nyonso, ndenge toyebi bawuti Kinshasa, bawuti Bakongo, réunion eza lelo. Mbela ayaki na biso na tour oyo, yango ye atikali. Mais lokola biso toyei, toza na temps mokuse, toza kozila kaka te wana soki kaka tomeli. Et puis eloko ezo retarde biso, tata pasteur sectionnaire atikali na fungola ya ndako ya mozole. Soki ye akomi, omoni mbala moko tokei po te cérémonie ya kuna tobanda kozwa na bafoto mbangu mbangu, po likolo ezali ya malamu te. Nde eloko naye kosenga na bino, tolata tolata molimo, tolongola bolembu, kolemba ndenge wana vraiment tokoya kozanga likambo na biso oyo Nzambe apesaka na promotion na promotion. Tolandi eh? Wana papa dirigeant continue banzembo wana. Epuis biso tosimplike, tomipesa mpo Nzambe asepela biso mpe tozwa litomba. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Amen. Papa dirigeant, te nzembo maleli tobenga. Na mama moko afonso deja libondeli. Mama moko abondela. Totala, totala boye, yebisi nini eza kote papa. Na nkombo ya Tata Mokili Mosantu, bate oye toyokana. Likolo ezali eza ya mbula, tokoumela mingi te. Tozokana eh? Likolo eza ya mbula, tokoumela mingi te. Eloko koumisa biso awa, tozela moto ya fongola. Soki moto fongola ye na ti makambo boni mibale. Donc soki ti ebeli kaka babenge biso, tokei tomeli bati tolati ba uniforme, tozongi awa, tozwi sikoyo leçon ya awa. Tolandi eh? Mateya bisiko awa, soki mateya soki esili ale malamu tolongwa awa te, toki soki makambo ezali. Tolandi eh? Makambo mibale kaka, likambo ya ti na likambo na moto afongola. Soki baye kaka makambo ekoki kaka ale, tokei mbala moko. Oli tofanda pamba, tosisa mokanda ya Filemona, totiaki soki 5 verset nde boye, totiaki soki 5, soki 4 verset totikaki wana, tosisa yango comme ça totabaka mosusu. Mabe to malamu? Mokanda oyo ntango topesaka yango, namonaka bato mosusu eza mpasi te. Donc chaque promotion topesi yango mpona kaka malobi kuna ale ntango Nzambe toyoki yango, mais toyoka Matai, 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 toyebi te Matai asali nini. Eza ya bino, tolandi eh? Ozwi olingi oteya verset 4 à 5, yo kaka ngo teya verset 10 à 14, yo kaka ngo teya verset 15 te na soki verset 15 te na verset 21, yo kaka. Soki sikoyo na suka sika boye, tolandi eh? Tolobaki ete mokanda Filemon eza mokanda ya bolingo. Nano tozomona, tozomona mokanda ngo ndenge ezali wana. Banda na verset 1 tobandaki ti verset 17, tomoni mateyi kuna kaka eza kaka masolo kaka ya mutu na mutu kaka. Donc Polo na Onesimo na Filemona, bato boni wana? Misato. Ezali ete mokanda ya bolingo. Tolandi eh? Na verset 4 à 5 kuna tozwaki nini? Ete bandimi ya, ya bandimi ya lingomba ya nani ya, ya Filemona kuna, bandimi ne kuna mitema ekitaki mpona nini? Na ndenge azosunga bato kuna. Filemona azosunga, azosunga babulami kuna, bamama veuve na ba orphelin kuna, azosunga bango. Ntango mpona azwaki sango wana, asaki nini? Asepelaki. Bongo to bongo te? Asepelaki mpo nini? Mitema babulami kuna ebonisami mpona mpo na ye. Mpona asepelaki mingi, akomisaki Filemona kuna. Kuna tolobaki so nini kuna? Ke yo nganga Nzambe na kati ya paroisse, kitisa mitema ya bato kuna, bandimi kuna, bamama kufela mibali, baorphelin wana, fo kokitisa mitema na bango. Na ndenge nini? Ozwi mwa eloko, yeba kosunga bango. Bongo to bongo te? Yo pasteur ya paroisse wana kuna, ta mosusu mama wana, mama veuve wana, mobali na ye, ye tozalaki kobatela paroisse wana kuna. Ta mosusu mpe mobali na ye tofungolaki paroisse wana kuna, mais tozali bato Nzambe abengi ye, mama atikali na bana. Zwa lokola mama na ndako, yeba kosunga ye, yeba posa na ye. Kasi bobele kaka mama no kaka, bobele kaka bana no kaka. Mama na yo na lelo mai ya fer, lobi kuna mai ya citron, lobi kuna mama bayebaka bamai na bango balataka wana. Mama moninga kote kuna mokoni okipe ye, eza malamu te. Mpona apekisa likambo wana. Donc toyeba kosunga bato, surtout bamama veuve akufela mobali. Donc ntango tokosunga ye, epai Nzambe azokoma ngo niongo. Bongo to bongo te? Nini nini emonanaka ntango banda kosunga motu wana, suka somona kaka bakomi bango na ye. Esalemaka te? Esalemaka te? Ntango bandi kosunga ye, oyo te mama, mwana, mama wana, mwana mwasi wana, papa naye akufa, ngai nasungaka ye. Na ebandi bandi kosunga ye. Mais suka suka, ekomi ndenge nini? Ekomi ndenge mosusu. Emona, emona to emonaka te. Wana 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 eza bolingo te wana. Wana ekomi sikoyo likambo mosusu. Ekomi sikoyo bolingo ya intérêt to ya profit. Mais ntango oza kosunga moninga, sunga sunga na ndenge kosu kosunga. Mais soki ozosunga, ale ozosunga moninga suka suka ekomi susu ke kobeta ba porte bon nayebi te eza soki kosunga. Wana ekomi sikoyo wana ekomi sikoyo libala. Bongo to bongo te? Nganga Nzambe eza bongo te. Donc sunga babulami, sunga bana etike, sunga bango. Oyo azangi sunga, bate oza na elamba, omoni ke oza misato mine, oyo azangi pesa ye. Likambo mosusu tomonaka yango oyo. Bate oye, po toyebaka yango. Ntango osungi moninga, me Bible epekisi yango te. Opesi moninga na loboko ya mobali, ya mwasi mpe ayeba nini emonanaka mingi ntango apesa akabeli moninga mama wana mpona mona kaka liputa kaka moko kaka alataka wana kaka yango kaka alataka ah likambo te yo moko asengi yo te yo moko obengeki ah mama fulani yaka nanu mama so pièce oyo olataka soki aloba nini mais merci bongo to bongo te mama na yo wana kiyina lobi kuna mpe mokolo yaka mpe abi ah basungaki nga liputa sika tia tia na nzoto yo na bimi yo topesaki ye ekomi sika publicité moliputa wana ngai soki ngai te mbele nayebi te bato mosusu mpe bato maku bazangaka mpe te mama fulani soki liputa napesaki epai ya papa mama fulani esali soko pasi ata na moke bosusu mama fulani pesaki liputa oyo bato mosusu basaka ndenge nini epesi soko pasi na soni susu nataki lobi kuna nzoka nde mama napanzi nga sango yebi asungaki ngai likambo te epesi soko pasi na motema waza soko ndenge nini azwi yango sikoyo agumbi yango bien bien ake malembe siko ozalaki wana aluki ndako na yo mama merci merci wana soko na esengo te na nini ayoki siko akende kuna ayoki yango akende kuna ayoki yango akende kuna ayoki yango mama na asaki ndeko na ngai asungi ngai nzoka nde asambusi ngai nde boye agumbi yango mama merci oh mama likambo nini ate mama eloko te akoloba akoloba nete oh mama yaka te tika kaka mama tika kaka atikeli yo akei na ye esengo tanga mokanda Matthieu Non, Matthieu 6, verset 3. Nayebaki te koya kosala esthétique awa ya kobongisa banzaka. Matthieu chapitre 6 verset 3. Matthieu chapitre 6 verset 3. Ok, hein? Allez, tanga. Nde yo wana ekopesa yo makambo na mawa, tika te ete loboko na yo na mwasi toyeba yango ekosala loboko na yo na mobali. Nde yo wana ekopesa yo makambo na mawa, tika te ete loboko na yo na mwasi toyeba yango ekosala loboko na yo na mobali. Tanga, tanga, tanga na otetela. Tanga na otetela. Yuma. Babaso. Mokanda ya emoniseli ya Yoane, mokanda ya emoniseli ya Yoane chapitre 12 kobanda verset 1 ti na 7e verset, tosote na 12e kino 17e. Emoniseli ya Yoane bien nzai kusa Yoane, nzai kusa Yoane kapu kya kumi ezole nzila ya ntete na te nzila ya nsambwa dia tulabukidi nzila ya kumi ezole na te kumi nsambwa dia nzai kusa Yoane, nzai kusa Yoane kapu kya kumi ezole Nzila ya ntete na te nzila ya nsambwadia. Tulabukidi nzila kumi ezole na te kumi ya nsambwadia. Mokanda emoniseli Yoane to Apocalypse Emoniseli chapitre 12 chapitre 12 verset 1 à 7 to sauter verset 12 à 17 nakoliki ete tomoni papa bokele tanga esika ndako ezalaki ndako mama tondadi na mama nsodi tomoni mpe esika batiaki mpe eh, ndeko na biso mama nsilulu maloba nini alobaki kuna maloba wana ezali defend nanu nanu pesi nzela te abie ezali bongo mwana wana abotamaki boye wana balopa mbenza ntango mama, mama mwilu aza kokima balongwe na balongwe na balongwe na, na, na nkamba baye kobomba ye na tadi mikolo misato alongwe kuna akei na dimba nkenge alongwe kuna abandi koya sikoyo komata pa boye nde na nzela na nakomi awa te nde na nzela mwana wana kati ya liboma azobisa mama na ye ke mama ngonga na ngai ekoki oyo eza maloba pa mbenza mama eh, ngonga na ngai kobotama sali nini ekoki maloba pa mwelo ah mwana ngai tokomi na ntango ya bitumba tozalaki na kimia okoya te sikoyo boye natelemeli biso olingi obotama beke mama ngai ngonga nasali nini ekoki mpo nabima donc ezalaki sikoyo debat kati na mama na mwana mama azoyoka mama mpo nini sata atelemeli bango mwana alobi nete ngai ngonga nanga asali nini ekoki mpo naya kaka na mokuse mwana wana asali nini aye kobotama awa ntango mwana wana abotami na mino na monoko atelemi mbala moko na kotambola epai ya papa epai ya mama na ye mama naye kovanda na mokili te mpamba te ngai nazali mwana ya mwasi naye kopesa litatoli to temoignage ya bayaya na ngai ete bazali banza banzambe naye kovanda na mokili te kasi naye kopesa nde temoignage ya bayaya na ngai il s'agit de papa kisolokele lokelo papa de na kiangani papa de konti bazali banza banzambe ensuite nzambe ya mwasi azalaka te wana maloba ya mama, mama nsilulu mwana abotaki mama, mama mwilu ya suka nde maloba nde yango wana nde ke naye kovanda mokili te kasi naye kopesa nde témoignage bayaya na ngai ete bazali banza banzambe mpe nzambe ya mwasi azalaka te tokani ezalaki mama nsilulu Omenge matusongidi maonsonge yosemo ngyufu yoyo kofungila yo makasiko enza mpanga kwanda Loloki kwange twizidi dowiza watuloloka mambo mengi matusongeli maosonge yoseyemo yufu yoyo kufungila yo makasiko enza mpanga kwanza yena mambo mengi makusungidi maosonge yoseyemo yufu yoyo kufungila yo makasiko enza mpanga kwanda yena Tata kisolokele lukelo Tata dia lunga na kiangani Tata dia ngenda ku ntima Batanu balongo lunamuna kilongo Itata Simoni Kimbangu kiangani muanda ludi wa velela Ingeye wa vanga zulu yenza Ilikola kia wonsono nyamunza Zulu ikunda kiaku ntoto insi ikunu tambi kiaku Nyo tuvanga muna kifonifoni kiaku obitula ntoto pasivo twakala bisedi biaku Nasalu tatambula tatumbukele mbanza Yeluselemi. Tata kisolokele lukelo ingeyo kisoloka beto pasivo lwenu batano balongo lwakulumuka mukuza vulusa nkanda ndombe twizi yafuluki kumanza madinga mama ntsilulu intsilulu za ngeye zilungane beto bampofo katumonangako otula bantoto tubana mamatatu zola nsiku yebisalu ngeyevo mamatatu momo volunungini nsunini mukati yenina kanti tata mwana ntangu za wotsu tukufuisanga nsoni kadi mpasikalanga yetu mulungisa mvuvo una jina tata simoni kimbangu kyangani dololo lyako utumfuile nkenda mundomba tulomba kaka papa kutala mize etoko beto zayo kimwana kaka utufuile nkenda kadi nkenda zangeza mbandu kembala kwangeye mama tuzifukama ngekinoiza munza mana wana wasila nsilu insilu zida kwani watakimbangi dika ndomba situmuluka wunu tomka temukira mu Yerusalemu papa nani wazaya jo sungula mono mwanaku yakangama botso ntena manenge na ntwenya kanti ngina munavo ntwena za zo sungula kunjiza vala tata simoni kimamba vo kuna mbanda sanda ngeyevo ba. Ça filme. Bateki, oye! Oye! Tata mokonzi toyepana awa tokota na kati kuna kosala kwana tala bato na kati kuna basisa kosala biso tokota koba na classe. Obongisa yango ti obongisa yango. Mapapa etika. Mama botika yo koto. Atika marchandise ndenge nazoloba likumba. Yo moko zo convertir puisque Ça va? Basili kuna? Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Tokomi na esika oyo na bazali troisième site na biso ya kotambola. Troisième site babengi nkombo mai ya nsima. Troisième site komaki mai ya nsima, fo konimerote. Premier site ezalaki na Tadi, deuxième site na Madinga, troisième site mai ya nsima. Ok, troisième site mai ya nsima eloko ya moke kaka komoi kozwa ntango molai mpona koma yango. Troisième site mai ya nsima. Ok, po tobanda programme na biso, tosengi libonde epa mama bakoma mondimi Charlotte. Tobondela. Na nkombo na Tata na Mwana mpe Molimo Mosanto. Papa Simoni Kimbangu Kiangani, Papa Simoni Kimbangu Kiangani, Papa, tokomi na troisième site ya mai ya nsima. Papa, toyebi ke oza na biso elongo, pamba te mosala oyo yo nde oponi biso bana na bato mpo tosunga yo na mosala monene na se na ntango mpo na koteya bapakano, kobongola bango, kokomisa bango bandimi, mpo na kotambwisa lotomo na yo kati na mokili mobimba. Papa, ebandeli ya programe ya visite pastorale mokolo mwa lelo, tomitiki na maboko ma yo na ebandeli kino na suka, na nkombo na Tata na Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen. Mpe Molimo Mosantu. Tokosima koyamba Tata Nzambe, tokotanga na mokanda ya Yoane. Yoane to Jean. Yoane, mokanda ya Yoane chapitre 5. Verset 1 à 9. Tokosote na verset 14. Nkanda nsango bososonaka Yoane kapo kya ntano nzila ya ntete na te nzila ya voi tulabukili nzila kumi yeya. Évangile selon Jean chapitre 5 verset 1 à 9, topumbwe na verset 14. Nsima na makambo oyo, elambo na Bayuda ezalaki, mpe Yesu abuti na Yerusaleme. Kati na Yerusaleme, pembeni ya liziba na bampate, esika ezalaki ebyangami na monoko na Liebele ete Betesata, ezali na mingombo mitano. Kati na yango ebele monene na bato na malali balalaki, bakufeli miso, batengumi, bakatatali, bazelaki koningana na mai. Zambi mwanze akitaki ntango na ntango kati na liziba mpe aninganisaki mai. Boye moto na liboso oyo aingeli nsima na koningana na mai azwaki nzoto makasi soko abelaki malali nini. Moto moko azalaki wana oyo abeli malali bilanga 36. Yesu amoni ye kolala wana mpe ayebaki ete awumelaki wana ntango molai. Alobi na ye ete, Ozali nde na mposa na kobika? Moto na malali azongiseli ye ete, Nazali na moto te, tata, ete atia ngai kati na liziba wana mai ekoningana. Kasi ezali ngai kokoma, mosusu akokita liboso na ngai. Yesu alobi na ye ete, Telema, kamata litoko na yo mpe tambola. Nokinoki moto yango abiki, akamati litoko na ye mpe atamboli. 14 Nsima na makambo oyo, Yesu akuti ye kati na tempelo mpe alobi na ye ete, Tala, osili kobika. Sala lisumu lisusu te ete likambo lileki mabe likwela yo te. Na kombo ya Tata mpe Molimo Santu, amen. Tusamba. Muna sola kodi tose ye mwana itata mwanda velela. Papa somoki makianga ni Nzambe tufutuli matondo kabino banlongo se ye mwana ye mwanda velela. Moto vangelanga lumbuka lumba tufutulanga matondo. Beto bana bako batata balongi bamama balongi tosezilisi nzoto ezimofulweki motala besinsu Kiafulu maza masima bana bako bazali bazali bawa nkia diambo dia vanga mofulu kia kiki ngoti na maza mamama mona nsolo mpasa dikila nkango ya beno ngina mpasi muntu kaka kotala masuma meko kenza kenza mbandu kambanda banda ntona izai kwa siluka beno mpasi bana sikula kwa bana.